yabino yango. Donc moussou se zatie. Donc boko senti bile inango, boko découvri ma soleil belé, boko mona ma kamwe belé, donc et se pelle sabino, et longo labino ma souci banine, donc si tinabino yango. Boyo ki yango, hein? Bisou bisou. Bisou bisou, bisou bisou, bisou bisou, bisou bisou, bisou bisou. Bouloukoutoute, yena Congo, Swiss TV. Bouloukoutou, ça c'est du bio. Et nous là, ça que Congo Swiss TV, c'est du bio. Kuna, tu veux dire qu'il y a ma chambre froide de thé. Vraie formation, c'est Congo Swiss TV. Bouloukoutou, et yo kasson de Congo Swiss TV. Tsunga e. Oui, bana poto, bana bipa inyo, sezon mbino mo holanda biso. Vraiment, vous avez été bolanda ka Congo Swiss TV. Yangone peneza ma solo ya malunga, ezana ma kango pene ya malunga na kanti boza decide. Hein? Congo Swiss TV, hein? Congo Swiss TV. Na gangi, bafwe! Na pesa bino 3 jours ya koma. 3 jours. Oh, nzambe a sekwisi ngai a visitaki ngai. Nzambe a visitaki ngai na 3 jours ya koma. Na 3 jours ya koma, na kufi. Na ke na monde mususu. Na monde oyo babengi yango okufa. Me na monde nga na zalaki ezalaki vi. Moto akufa kate. Bible lobi après la vie, il y a la vie. Bande konangayi. To changea wakaka monde. To kendasko na monde a eternite. Kuna liwa ezate, pasi ezate. Na visite 3 jours. Aba bengango 3 jours. Kuna na mwona ngolo kwa kana sali. Soki quelques minutes. Kuna kolale ezalakate. Butu ezalakate. To zalakana na jour. Lumière na lumière. Mboka kitoko, nzamba bongise libiso mboka kitoko. Oya koya kozwa biso, po tokende ko vivre na eternite. Liwa ezalaka na mokilo, kor mute kufaka me am ekufaka te. Tozalaka bien na mboka wana, mboka kitoko, paradis. Mboka eternite, yango Jésus bande ko lobaki na kei, ko bongise la bino mboka kitoko. Nga koto bazo lela lamuka e, kuna na zalaza ko lamuka. Tango to lela kabande ko na biso bo lamuka, kuna aza deja ko lamuka. Siko maître oyo serva ki awa, ye moto ako ya ko zwayo. Soko servi Satan, Satan ako ya ko zwayo. Oko zana likambo ya koloba, tenga na mbeto hôpital, nazo mwona loko la filme. Meta mbandeko na mba ko ya, nazo lise mwona kake nga na kukufa te. Nazo mwona ka Jezi, metre o nga na bandeko servir, azo ya koloba na mga makambo. Omwona mwoni limiere makasi, bandeko na mga to kufa kate. To chanja kaka monde, ya mwona soki to zana monde oyo. To tambola na krenta nzambe. Nzambe yako yako zwa biso. Alobi yako tika biso ba ofelen te. Yesu na mbeto hospital. Nzoto nange beba ki makila nzoto zaki de. E bebi si motema nanga. Motema nange zaki detrui. Mesiko nga mwayena kibazo nga na satan ezate. Paske nga na bandeka ukanga maka na nzambe. Yango Yesu metre nanga banda yako yayiko zwanga simbinga na loboko. Nazomona lumière makasi. Lumière wana zopesa nge sengo zopesa nga kimia. Me Yesu azana bo moyi. Na moni nzela. Alobi fait un chemin dans le désert. Pastori la fongoli nzela. Tana komi na monde wana. Nazo sepela. Mboka kitoko na bosani memke na tiki bana. Na bosani ke na wuta yuko sala vi awa. Bible lo bana biso tout est vanité. Zaya solo. Tout est vanité. Monde oye za kitoko te. Kune za kitoko monde eternité. Na zaki na kimia. Monde za na tourment.
Mon Dieu, ça m'a bée, et ça salité. Mais kuna na zaki bien, na sali trois jours, na kati ya koma, na séjour de mort. Ah, bazo le, langa kuna na zo tambo la. Naza mama prophétesse aimée, héritier watanabe, nzambe azo benga yo, nzambe azana posa na yo, ayebi singana lobana yo, tika miziki wana, miziki o yozo landa monden, eko mema yo ti na li felo. Nzamba lobaki nanga na yebisa yo. Soko tali na lekaki na YouTube. O mwanyo to yako lobela bito ba message bo yezala kate. Yango tozo leka na YouTube pona kubikta milimo na bino. Soko landi miziki monden eko memoti na li felo. Tika miziki monden erite watanabe. Nzambe azana posa na yo. Miziki monden eko memo na kufa. Nga na kufa 3 jours na lamuka. Na yebi mondu wana. Ndenge nini? Eza na tourma pasi. Okoza na kimia tena mondu ya bawa. Yango na eko lobana yo erite watanabe. Landan zambe. Miziki monden eko mema yo tina li felo. Nzambe alobaki na ngana yebisa yo. Pake eza la trota. Biso osaba sali ya nzambe. Tozaba profetesse. Tozwa ko sakola. Tozwa loba ainsi du l'Eternel. Eritye watanabe. Miziki monden. Ezo mema yo ti na kufa. Ti na li felo. Tozwa sakola pona ko pesa message. Message on zambe azo pesa biso. Eritye watanabe. Yaka na nzela ya nzambe. Sala repentance nzambo sana yo. Sala repentance. Tan eza mabe tozan apokalypse. Nzambe azo benga ba oya yeba bongola mitema. Eritye watanabe. Erite watanabe, bongola motema, nzambe asana posa na yo. Miziki ozo landa wana, eza vanite, eko memoti na li felo. Landa nzela ya nzambe, nzambe asana posa na yo. Nzambe azo luka yo, na eko loba, message o nzambe apesa kingai. Nzambe abandoni ko parler ngai abandoni lo bananga ipona ndiko na biso JB JB Nzambe lobi na ngai na yebisa yo azobenga yo po osale la ye message on azo ki ngona 2022 na sala même émission. Nzamba lobela kinga ipo na yo. Tika miziki wana. Landa nzela na ye. Landa nzela ya nzambe. Azo benga. Wazana kacha ko benga yo. Yangozo mwona makambo nyoso oezo leka. Nzambe azo espose yo. Azo espose misala na yo nyoso. Nzambe soka bandi ko expose moto. Eza appel. Azo benga yo. Yaka pembeni na ye. Ndimela nzambe po bika. Azana kati ya ko benga yo. Nzamba yo ko tali sangali susu. Ozo kima. Olingi ko ya liboso na yete. Olingi ko ya na presence na yete. Menzambe azana posa na yo tika mokili. Nzambe azana pel na yo, azana posa na yo. Apesa inga message yo na yebisa yo. Yango na zole kana ba YouTube. Pona bato nyoso. Ba mona, ba yoka, ba komise la yo.
Nzambe azana posa na yo. Nzambe soka zo benga yozo lingo yoko yate ako frape yo. Avant eko ma trop tard. Nzambe e frape yo. Yaka. Tika miziki. Tika mokili. Kanda nzambe oyako kitela yo. Yaka liboso ya nzambe. Jonas akimaki. Mesuka nango. Bale na melaki ye. Jibe za profesi. Oyo nzambe. Ape singa jibe, jibe piana. Ape sanga na 2022. Ti kanzela oyo zo landa. Eko mema wana kufa. Oko kushape nzambe te. Nzambe bakima kaye te. Nzambe za puisan. Nzambe aza puissant. Jibe naza mama prophétesse. Aimé. Na koufa 3 jours na lamuki. Na zole kanaba YouTube. Pona témoigner grandeur ya nzambe. Nzambe zo benga yo. Jibe mpiana. Nzambe zo benga yo. Yango azo expose yo. Tika banzelo zo landa wana. Tika miziki wana. Yaka na bo nzambe o sali la ye. Soko boyi nzambe ako frape yo. Message nanga yango wana. Nzamba lola bate la biso na kombo na Yesu. Amen. Yabino yango yo. Don moussou se zatiye. Don boko senti bile inango. Boko dekouvri ma sole bele. Boko mona ba makabwe bele. Don ke sepele sabino. E longo la bino ma ba souci banin. Don siti na bino yango yo. Bo yo ki yango yo. Hein? Bisou bisou. Bisou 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 bisou. Bulukutu te. Ye na Congo Swiss TV. Bulukutu. Ça c'est du bio. Et nous la ksake Congo Swiss TV, c'est du bio. Kuna, tu dis qu'il y a ma chambre froide de thé. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bouloukoutou. Et, yo ka sol ya Congo Swiss TV. Tsunga e. Oui, bana poto, bana bipa inyo, se zon yubi nou bolanda biso. Vraiment. Vous avez été à Congo Suisse TV. Il y a un peu de solo et malonga. Et il y a un peu de malonga. Quand vous avez décidé, Congo Suisse TV. Congo Suisse TV. La gangue, bafoué!